Kolanda Sangwalukota, Yalingala, oh, tu fungoli angona, kopsin mote, molulu ya kopese bonga na moninga, tope remise et reprise, katina mona mboka, Judite Soumino, zel bongo, mokambi, ambulamatari ya sika, et longona mona mboka, Jean-Michel Samalukonde, mousalemaki bongo, mokolomo ya mercredi 12 juin 2024, nangambo ya primature, bolaibwa sangoboye bokolanda ango, obileko, bizalikoya. Nasang mosusu boye bate bakelimi beko ekolo Congo démocratique basila ki bongo ko pesa nzela na mbula matari ya Judith Soumino te ya bongo na kobanda mosala maso masale maki bongo na ngambo ya parle du peuple tolanda bolayo basango na Florin Benga to kalukole mosala monene mosere maki mokolo malubi moleki kino mokolo malelo au palais du peuple pay wapi bakelimi beko to pe ba député nationaux Bazraki na molulu ya kofandisa toko pesa mpifo na mbula materi ya kolo Congo Democratique eye mama Judith Soumino tuluka azariko kamba. Likitali yango likoba kikino ngonga ya mibale na ndambo ya mokolo mwa lelo obiloko biantongo. Na boye bakire mibeko ba ekolo Congo Democratique si manabango kotuna mituna epa ya premier ministre ba yeba kina kozwa biyana bia bango se mokolo mwa lobi moleki. Zokande to yebi yango malamute bantoma ya bana mboka soki batune mituno na bango ipa ya premier ministre bako zoka biyano sima ya mikolo mibale kasi pona mbala eye makambo manso masale makisi mbala yoko na boye rapporteur ya bureau ya assemblée nationale mwana mboka Jacques Jolie Senge Kelly azwaki maloba mpo ya kotanga motion d'approbation Oye la kisa kite bantoma basiri kondima mbula materi ya mama sumi na juditite eye bana kobanda mosala. Tika toye bisa na binote bakire mibeko bazalaki motango nkama mine na mitano onte yale kita. Kati na bango nkama misato na tukuli bwana sambo bandimaki iyo ata moko aboya kite zokande bakire mibeko mwambi baponaki elokote na boye. Mokambi wa Assemblée nationale, mwana mboka Vital Kamere, ayaki koza maloba mpe ya sakola kite, Assemblée nationale yekolo Congo démocratique, esiri bongo kondima mabongi zitope programme ya gouvernement, kobanda mobu moye tozae na mwango, mwanko tomi bale na tuku mbe na minei, kino mobu mwanko tomi bale na tuku mbale na mwambi. Nansuka, mama premier ministre longona ekipe na ye, Batele maki omisima bato banso, mpe Vital Kamere mokambi ya biro ya Assemblée nationale, apesana ki mikanda na mama Judith Soumino, mpe molulu mosuka ki na kimya pe na esengo, loko la bilili bizali kola kisa. Bandiko balanzi totikala na ngambo ya palais du peuple pona ko yisa note ezalela ya bato baye bazalaki ko kengele ntoma Christophe Mboso e kamisaki penza bana mboka baike talatina bapandi sango ya lokole ya Congo bameki na ino kolobela ezalela ena ferimbe nga pesi biso bolai bwa sango to ka lokole tambula na mokili omo na makambo mokolo malobi moleki na palais du peuple Ntango bana ya Kinshasa bayaki ebele na palais du peuple mpona kotela molulu ya kofandisa gouvernement ya mama Judith Soumino makambo masusu ma masale maki makambo isaki baton penza. Komona mwana mboka Christophe Mboso Kodiampwanga, deuxième vice-président ya bureau ya Assemblée nationale, kokota na ye na kati ya Assemblée nationale e kambo isaki bato. Kolandisa mana mibeko ya ekolo, Assemblée nationale ekozalaka na bapolusi baye bakozalaka wana pe mosala mabango mozali ya kokengele bato banso baye bazali kokota na palais du peuple kasi tala Christophe Mboso Kodiampwanga ye oyo azali koya epai yoko bapolusi epai esusu bato baye tozali komono balati bilamba ya kaki tozali komituna bato mei bazali banani bazali bapolusi tope bazali banani Motuna mosusu epa ya Christophe Mboso Kodiampwanga. Litomba ya bato baye na palais du peuple ezraki penza nini. Te, makambo ya boye ezali penza malamu te na kati ya mboka. Bato bapesi bango makoki pona kokamba bato, basengeli kozra bato ya ndakisa. Bato baye bakopesa ezali la elamu, oyo kopesa simbi sinabana mboka te ba mekola bango. Mpose ya bokonzi epa ya Christophe Mboso Kodiampwanga ekomi lokola moto azali na mpose ya komela mai
ata kwa tike bonge ya kukamba biro ya Assemblée Nationale, kasi na motema ya Christophe Mbozo Kodi ya Mpwanga, alula ebonga ya ngoma kasi penda Zambi, lolenge ya kokota na ye, ata Vital Kamere, mokambi ya sika ya biro ya Assemblée Nationale, akota kiboyete. Bizalela oyo tosengeri kotika yango pambate ezali kozongisa mboka na biso nsima penza. Bato balati bilamba ya kaki boy bazali banani zinga nzinga ya Christophe Mbozo Kodi ya Mpwanga na kati ya Assemblée Nationale. Mandiko balanzi boye bate sima ya kofandisa mbula matari ya mwana mboka Judith Suminwa boye bate bapandisa ngo ya lokole ya Kongo. Bamekina ino kolobela mokumba monene moye mbula matari ena ezalina yango nakati ya ekolo. Tolanda bole bwa sango na bilili biye. Sima ya kundima mbula matari ya mama Judith Suminwa tuluka teye bana kobanda mosala. Sasa ipi tokoti na ntango ya kuyebisa na mama ministre makambo ya mutuya maimazari kozela ye katina mboka. Ezali ya solo te République démocratique du Congo, ezali mboka etonda na kita pe bomengo ya ndenge na ndenge. Kasi ezali mpe ya solo te katina Congo démocratique, makambo maike mazali penza malamu te. Awa, toko beta nsete mpenza pona makambe tali libiki ya bana mboka. Okomono te bisika mosusu na Congo démocratique, bato bazali na koko sompo na kopesa na sango na njela ya alo alo. Na bilili oyo bozali komono, lolenge kani bana mboka bazali kopesa na sango na njela ya alo alo. Mama Judith Suminwa likambo oyo ezali kozela yo. Epa Yesus okomono te njela ezali malamu te. Bande kobe bazale kosra mibembo na nzela ya monene bengami national numero 12 oye sangise ngumba Kisangani pe ngumba Goma. Kasi nzela ya ngondenge zali ate langa oyo nzoku na ngubu babunda ketumba izraka boyete. Nzela ebeba, ebukana, etoboka pasipe mawa. Makambo mosusu mazali kozira mama Judith Suminwa. Bagbagba, tala bilili oyo, tala ndenge mama oyo azali koleka. Nyonso oye zeri makambo mazeri kozela premier ministre Judith Suminwa mpona kopesa esengo na bani ya Congo démocratique. Tokoliki ate bato banso baye baponami mpona kosala elongo na ye, bakoleka na kosunga ye pe kopesa ye maboko mpona kosala mosala malamu mpenza na tina te bana banso ya République démocratique du Congo babika malamu, bazwa nzela ya malamu, bazwa gbagba ya malonga, bisika malamu ya kopesa na sango pote Congo démocratique mboka na biso eye bana ko kende solo liboso. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toko bana sango mokolo mwalelo na koyebisa note bana mboka ya ngomba mouvement de libération du Congo bango pe lokola ba mimoni samaki na ngambo ya Palais du Peuple et pe wapi bantoma basile ki bongo kufandisa mbula matari ya sika yekolo na boito na ndamo na mboka Alda Richel Lubo ya pe René Bonganga mukambia lo bembiste ndenge ba beta ki lokole na elobeli ya Florin Benga to ka bango putulu e mateki pe makala matikra ki mokoro mwalelo na Palais du Peuple et pe wapi bana mboka bazra ki bele pona komoni sama omululu ya kofandisa mbula matari ya Judith Suminwa Tuluka, mokambi ya Ligue des Jeunes ya Mouvement de Libération du Congo MLC, mwana mboka Aldarich Luboya oya zalaki nesika yango abeta kilokole pona koloba boye. Na biso eza poto ebi ke batonti ya population eza ebele. Oebi ke tozeli gouvernement pendant longtemps, population eza na ba probleme na ebele, alingi eza la résolu. Pour que ma problème est à la résolue, c'est que le gouvernement est quota en œuvre et Banda Moussala Nango, il y a moins pour manifester soutien à Bissot. Quand on a dit que Baza 50 et quelques personnes, toute la population est belée. Mais pour Bango va réussir dans Moussala Nango, il faut que la population puisse soutenir le gouvernement. On se dit que le Bango charge Juana, mais avec le soutien de toute la population, on va parvenir pour atteindre l'objectif de Bango. Donc, il y a un moyen de manifester le soutien. Zokande Mokambi wa le Bembi, c'était mon amboka René Bonganga. Yepi Azanga qui m'a l'obate. Yokandenge à l'obaki. Bon, tu as aussi le bien, tu es pour investir au gouvernement. Je pense que Zali, deuxième mandat à
chef de l'État. Oh, nous sommes en train de soutenir Dali, à nous qui Premier ministre. Premier ministre, il y a un gouvernement qui a présenté un projet de société ou bien un can ou bien combien on a pour ça la pour l'école. Donc, tout ça va être union sacrée, peut-être pour la qui ça, ok. Vous allez derrière union sacrée, vous allez derrière chef de l'État, vous allez derrière gouvernement. Mais justification à plusieurs, c'est la mission à Yakoan. De comment Soussou, à ce qui ça qui n'a pas été. Ce qui est au moins, il y a un parce que les aïnés ont d'abord dit qu'il y a un boca. Après l'élection, il fallait gouverner, il fallait la bombe qui était pour la malade. Il y a mis balé, vous allez ou en a pour soutenir, pour conduire la mission, vous allez m'occuper à présidium. Il y a Union Sacrée, Otobengi, Excellence Jean-Pierre Bemba Gombo, ministre des Transports, VPM Naliso, et puis ministre d'État, Maman Eve Bazaïba. Donc la Lissangawana, il y a Union Sacrée, MLC et Tigali Simate, et pour ce moment, il y a le président, il y a ministre Azalea, René Monganga, donc nous sommes là, pour être Malaoyo, Makamo Kirimala, Mounde, Makongo Baloba, Isalou, Bembataka. C'est Nangambo ya Lingomba ya mouvement de libération du Congo bandikobalandwe baté banamboka ya génération Jean-Pierre Bemba bango pe batikala ki simaté bakoba ki bongo na koyanola na mululu ya kofandisa mbula matari ya sika ekolo toka lokole na bililibie. Génération Jean-Pierre Bemba Gombo lisangali ya likokambe makana mona mboka Jean-Robert Bopenda yeli bango pe batikala ki simaté na bokambe mia mona mboka mola coordonnateur banya génération Jean-Pierre Bemba bakoma ki na palais du peuple mpo ya kopesa lisungili ya bango na investiture ya gouvernement ya mama Judith Suminwa lokole ya Congo tozala ki na bango elongo pe to mekaki kozwa makanisima bango na boyeto yo ka mwana mboka mola ndenge alobaki pour accompagner chef de l'État na canal ya président Jean-Pierre Bemba Maman Premier ministre Nabiso, d'être pour accompagner la génération Jean-Pierre Bemba. Chanson à PCS Ali que gouvernement Oyo et qui était toujours libre. Ce que le gouvernement Batou et intellectuel Batamakasi, Batou Bazan a souci à Mboka et que Mboka est décollé et que de libre. Et l'ombre mon souci à génération Jean-Pierre Bemba, à Bakisa qui pour la Koloba était. À soutenir Jean-Pierre Bemba parce que j'ai vu que Jean-Pierre Bemba a été homme de rigueur. Hein? Et puis, dans le ministère OBAPSI, j'ai vu que fini la récréation au niveau du ministère des Transports. J'ai vu que hier, à un homme de rigueur, à autant que ça, le ministère OANA a été fini, fini les infiltrés dans le ministère des Transports. Bilenge, Bangope Bazanga qui m'a l'obate, Yokandenge Balobaki. Na sang mosusu bande ko balani boye baté bande ko ya conseil supérieur de l'audiovisuel et de la communication c'est ça que na beaucoup c'est bazala ki bongo na molulu moko mokolo malelo et pe wapi bazala ki ko beta 7h pona likambo tali poto poto et zali ko salema na ngambo ya bitando bike pe ba réseaux sociaux to ka lokole na bilili bien mopandi sango azali avocat to mosambisité nanzila ya lisako la liyeri le bami mokolo malelo Mokambi wa conseil supérieur de l'audiovisuel de la communication, c'est ça que mon amboka Christian Bosembe, alingi kola musa makanisi ya bapandi sango, mpo ya kobundisa immoralité to bosoto boye. Ezali kosalema na ba media pe na ba réseaux sociaux. Nandile ya bokutani boye bosalami mokolo malelo, bakambi ya c'est ça balingi koyebisa na bapandi sango te, esengeli na bango na ntango inso pe na bisika biso. Koye bako bate la bosembo mpe lo kumu loye lo bongi na mosara mwa bango, mpe kotika ko bebisa yango likolo ya kokotele bato basusu. Liboso ya bato banso mokambi ya sesa ki mwana mboka krisha bosembe atalisa ki yete, kolo bate lobi yo kozra malamu ezali option te, kasi ezali lokola nyongo to obligation. Na boye kotala ndenge poto poto eye makasi, toko kiko fanda kimya te.
yango to bongisi milulu oyo ezali lokola mangwele tozali kopesa na bato pona kokebisa bango liboso na mbeba oyo ezali na media pe na réseaux sociaux se oliba komei Christian Bosembe mokambi wa sesak akobaki pona kolobate ata kobizali la bibongwani kasi mibeko mitikali ya kotele mandi kotala lelo ndenge makambo ya mabe ezali kosalema République démocratique du Congo etikali simate mokambi ya conseil supérieur ya audiovisuel pe ya communication sesak atalisaki te réseaux sociaux comme le Kolandako to libota oyo bosoto ezali kosalema ntango inso tozali komona lelo ndenge bisera sala ezali kosalema na bato baye bayebi mosala malamu te nyonso oyo ezali komema mobulu na kati ya mboka Zambi balobi ya solo bazali lisusu te likolo ya koluka bavie ebele sango ya malonga ezali lisusu kopesa mate na kati ya bato baye bazwaki maloba tomonaki procureur général près la cour de cassation mwana mboka Firmin Vondo oyo abendaki matoyi ya bapandisango na likambo etali etiki ya journaliste oyo ezali kosenga te batosa mibeko mpona kokweya kati na mbeba te lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana toko bana sango mokolo mwalelo pona kwebisa mnote bana mboka baye bazali na mikakatano ya komona tope baveugle na kati ya nguma moko Kinshasa bazali na libiki ya malamu te na boye mbula matari ekolo esengeli na ino kotala likambo ya bango pamba te bazali bongo expose na makamu ndenge na ndenge ya mabeto kalokole na bilili bie ekolo Congo démocratique ezali mboka oyo etonda nkita ya ndenge na ndenge kasi bana mboka baike bazali kobikaka na bobola ya kosakana te pona kotalisa te moto mosusu pona azwa makoki ya kobika esengeli na ye kobima na nzela tope kokoma bisenga-senga ndakisa bato baye bazali na kokoso ya komona tope baveugle baye bazwami na kati ya nguma mokonzi Kinshasa pona bango kobika basengeli kobima na nzela mingi penza na ngambo ya boulevard du 30 juin na bana tope bandeko babango pona kosenga misolo na bakumbi mituka wana bazalaka nezalela ya kosenga misolo na motuka moko moko pona kozwa makoki ya kozwa mwa eloko ya kolia tope kobokola mabota mabango nzoka nde misolo miyeba na mboka baye bakosengaka na nzela ekosungaka bango na makambo ya malonga te epai esusu boyeba te bandeko baye bazali penza expose na bariske ya ndenge na ndenge lokola baaksida ya mituka epai esusu bato mabe kobotola bango mwa misolo miye bazali kozwaka na pasi na maso tobwaki mbela epai ya bakambi ba ekolo mingi penza na guvernema ya mwana mboka Judith Suminwa oyo esili kobanda mosala ete na kati ya programe batalisaki liboso ya bantoma bayeba mpe naino kolandela kobika ya bapersone viva avec handicap bayeba kotelemaka na nzela mpona kosenga misolo pamba te likambo ya komona bandeko baye na nzela ntango nyonso liboso ya mituka kosengaka ezali penza kosala soni mpe kosilisa lokumu ya mboka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tosukisa sango mokolo mwalelo na kobisa mnote mokolo ya zomi na mibale ya sanza motoba na kati ya molongo ezali mokolo moye bandeko ya Organisation Internationale du Travail babongisa mpona kokundola tope kolobela likambo etali kopesa bana bake mosala na makasi tope Journée Internationale contre le Travail des Enfants tala tina bapandisango ya lokole ya Congo bamanyoli na tina mokolo mwango na bilili bie kotosa bangagement pe kotika kopesa misala na bana bake tope respectons nos engagements mettons fin au travail des enfants des mamans na likambo tope teme et pona maki mobumo ye pona kokundola mokolo etali kolobela kotelemela kopesa misala na bana bake e ye molongo mobimba bakokundolaka mokolo mazomi na mibale ya sanza motoba ya mobu na mobu nzoka nde pona mobumo ye bandeko ya Organisation Internationale ya Travail elongo na ba partenaire na bango bakoye babongo na kobeta sete mingi penza na molulu ya 25e anniversaire ya adoption ya convention numéro 182 ya OIT eyetali misala ndenge na ndenge miye bakopesaka na bana bake masoma na pona kotalisa te esika ya bana bake ezali nde na kelasi kasi na misala te talatina mokolo moye ya 12 juin na kati ya molongo ezali na litomba linene ya kotalisa to pe kosensibilize bato banso na kotelemela likambo liye ya kopesa misala na bana
Nanzela koluka luka ya banganga mayele bango batali site mokili mwa Afrika nde ezali esika eyebana bake baike bazali kosalaka misala ndenge na ndenge kokesana na mikili misusu na kati ya molongo. Tobandi te nanzela ya milulu ndenge na ndenge nde bandeko ya Nations Unies bakolonga na kopesa mateya tope kosensibilize bato banso pona koboya kopesa misala na bana bake. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Ya solo bandi kubalandi sango eyende sukisi maeto lengla ki pwe bino mokolo mwalelo. Botoni na mino banso bolanda ki sango eyepe mokolo mwalelo bi mozaliko ya boko kuta mbongo na mwana mboka Florin Benga. Botika la malamu o mabota mabino.